Vice-president ya kala ya Zambie Nevers Mumba akangamaki na Kolwezi mpe atiamaki na residence surveillée na Lubumbashi nsima na koyanola mpo na nini akutanaki to alingaki kokutana na mokonzi ya kala Joseph Kabila. Nevers Mumba, candidat na maponami makoya na Zambie, alobi bakutanaki te mpe ayaki nde na RDC mpo na business. Senat mpe Assemblée nationale esukisi session na yango ya sanza ya libwa, kasi Cour constitutionnelle epesi ndingisa na bureau d'âge ya Assemblée mpo na kokoba kokamba makambo ya bosenga mpe kobengisa session extraordinaire. Jean-Florent Ibenge azongi na ebonga ya mokambi ya ba Leopards A prime. Fecofa epesi ye na lipinga ya ba entraîneurs basusu mosala ya kokamba ba Leopards na phase finale ya championnat d'Afrique des Nations ya mbala ya motoba ekobetama wuto le 16 janvier kino le 7 février 2021 na Cameroun. Alpha Conde asengi bana ba Guinee na bolapi ndai na ye lobi nsima na maponami alongaki na koleka 59% kobosana maye maleki. Denis Sassou Nguesso na bakonzi ba bikolo basusu bazalaki na milulu myango.